bien aimé tozana nini na biso tozo continuer matin na biso o tozo continuer oyo ezalaki na pomaki na place on a ebisaki on a lobby emso ozolekana na kata ba situation moko difficile na vie na yo emso ozolekana ozozela musala ezoya te problème na musala ozozwa musala te na lobby le muso za na maladie wana ewumeli ozotala mendeni maladie ezosila te emso oza na problème ya libala ozotala menzambe ozomona nga te nzambe mona nga ba age ezopusana ti mokolo nini okosalela nga mpe mosusu mpe oza na problème ya kobota olobi me nzambe tala age epusani nga kino mokolo nini nzambe kolo na kobota kolo sunga nga na bota ba age ezopusana bien aimé namekai koloba yango la fois passé nalobaki ete ozomona neti diable azolonga yo ozomona neti diable azolonga bien aimé nzoka nde yo oza molongi yo nde obengami olonga toujours ozomona neti bazolonga yo me nalobaki ete siffle eza na munoko ya alibitre oyo eza nzambe na yo siffle nzambe mutu atiango na munoko na ye nalobaki ete yo kobanga te azomona diable azotala bino na se na moi mutu akofifo bambula ebelebele te ayebi ke oyaki na mokili oza na ntan moko mokuse oyo esengeli ozonga epa na nzambe tika yiba yo bata na yo oyo ifo yo oyeba na kose réjouir batana yo ifo yeba kosepela diable azoyibango na malade diable azoyibango na chômage diable azoyibango na kozanga kobota bien aimé me na yebisaki yo na lobi yo kobanga te lokola siffle eza na monoko ya libitre oui bien aimé alibitre wana aza na makoki ya koyeba koprolonge lisusu match nalobaki ete match ekozwa prolongation nalobaki ezali année de grâce kobosana te ntango jésus christ ayaki alobaki ete amemeli biso année de grâce alobi ete annoncer l'année de grâce lokola siffle eza na munoko ya alibitre bien aimé minute ekobakisama mpo yo oyebala kose réjouir na bénédiction na yo kobosana te nzambe ayebaki na kobakisa mikolo ya ezekias amonaki mikolo ne suki alingaki kokufa te nzambe atindaki Ezayi mpona koyebisa ye mais après nzambe abakiselaki ye lisu 15 ans nazosakola na vie na yo ete yo kokufa te tu ne mourras pas tu vivras pour raconter les œuvres de l'Éternel. Tu ne mourras pas, tu vivras pour raconter les œuvres de l'Éternel. Zambalobi n'a qu'à remplacer yo les années qu'on dévorait, la sauterelle, les jalets, à qu'à remplacer yo les gazam, les années qu'on dévorait. Je te remplacerai les années qu'on dévorait la sauterelle et gaza. Nzambe mutalobi a ko remplacer yo bane wana. Yo ko banga na yo te. Bien aimé ko kende liboso ezala ngo ko komate. Tikalo batu musuba koma na bango. Tikalo batu musuba leka na bango yo. Tikalo batu musuba ministère na bango e fleurir nango. Eke nango liboso. Mais yo zana dana yo. On a eko rassurer yo. Eko raté te bien aimé. Zamba ko kutana na yo. Zamba ko tombola yo. Zamba ko pambola yo. Okobala. Okobota. Bien aimé tikana yebiso. Soki basa maboma libanda. Tozomona bango na balabala na Kishasa. Bazozwa bazemi. Mutukuta tche bango zemi. Ayebani kutute. A combien plus forte raison yo mwana na nzambe. Oyo yebi Yesu. Oyo jenaka. Oyo yebi ko luka nzambe. Obota te. Na yo ko rasire yo. Ata e umeli. Okobota kaka. Okobota, oza molongi, ozolela kati na victoire, bakende na bango bakoma, nde na otukoloba, bao nyonso tu bakendaka liboso, elingi oloba teke basi basilisa ba bénédiction, non, soki ozowumela, elingi oloba teke yo kozwa te, nazoyebiso que ça va changer, situation ozoleka nango bien aimé, eko changer. Nalobaki ete Josué atelemisaka moi, nzamba ko telemisa moi pona tina noka polonga. Kapo sepela année de grâce o mikolo ya ko bakselo o yo mérita ki angote o kozwa ba année de grâce o yo ko vivre pour enjoy na bénédiction na yo po yo kisa moyini soni ete oui akangaki mais asala ki musala apunda pour siffler ezaki na munoko alibitre oui bien aimé nazo yeba na ko déclarer année de grâce na vie à mutu nazo déclarer prolongation na vie à mutu match ezo kende kolo e kanisne te lingo kende ko sila nzoka alibitre zo bakisa li sub minute pour kaka yo o gagner pour kaka yo o bala pour kaka yo zo musala malamu
pour que le ministère ne tombe oyo apesaka vision apesaka pe provision yoko banga te okoki kozanga lelo mais lobi okozanga te. N'est-ce pas la Bible nous dit Christ en nous l'espérance de la gloire. Tant que Yesu aza kati na yo il faut ana espérance de la gloire. Zela makambo minene na Nzambe ekoko kisama na déclarango pona vina yo nazo senge pa ina Nzambe ayeba na kosala na kata bomoi na yo asala grâce na ye grâce oyo apesaka oyo kosala ete okoka supporter batan oyo zoleka nango cette grâce couvrir yo qui ne komisa yo vers destiné na yo osimba lipamboli na yo omona lipamboli no na miso. Bien aimé nazali kolobela likambu ya planter arroser et puis croître. Nalobaki biloko misatu. Planter, arroser et puis croître. Planter, arroser, croître, bien aimé. Makambo etali saki biso na baki ke yo ozali plante ya Nzambe. Yo ozali semence ya Nzambe. Yo ozali o ezali toloba arbre o elonami. Mais lokola yo olonamaki te lokola nzete. Olonami na okaka mwa graine moko ya mukie. Olonami na okaka mwa semence moko ya mukie. Oyo babwaki yo pona lobaki kuna balobi les justes croissent comme un palmier. Et les justes croissent comme un palmier dans la maison de l'Éternel. Et balobi ils prospèrent dans le parvis de notre Dieu. Les justes croissent comme un palmier. Il est planté dans la maison de l'Éternel et il croissent, il prospère dans le parvis de notre Dieu. Balona yo bien-aimé. Tango baloni yo ozomona na te. Mabele mo balona yo. Batu bazoleka wana bazomona nanu eloko te. Bazomona neti mabele mo ezaka mabele pamba. Bazomona menanzela neto kozwe eloko nini. Nzoka nde na kati bien-aimé eloko moko ezosalama. Lokola ba osopelo mai. Lokola ozozala rosé bien-aimé. Na yeko rasiro eloko moko ezosalama na vie na yo. Moina linga te eloko moko ezosalama na vie na yo. Bien-aimé tika na yebisa yo. Période ya incubation. Eza période moko ezalaka. Période ya préparation. Na vie ya mutu. Ti mukolo apparition na ye. Ozana kati ya mabele oyo lonami. O rabasheke. Nzamba loni yo. Mutu alona yo potangu totanga kikuna. Apôtre Paul alobi. Apollos a planté. Paul a arrosé. Mais. Naoloba mais. C'est Dieu qui fait croître. Apollos a lona na ye. Paul pa ye ko arrosé. Mais likambo oyo akolisaka. Nalobaki te ezala makambo susu oyo papa na o mama na o to pasteur na yo akosala eloko sute. Voisin na yo ndeko na ko sala susu eloko te. O ezaka muto yo atinda balona yo. Ye kaka muto komaka na niveau moko ye fatele ma pour faire croître. Yango lo moni bien aimé toza ba serviteur inutile. Bien-aimé, mon évangéliste Geneviève, nazé lokote sans Nzambe. Nazé lokote bien-aimé. Biloko nzamba lokoti bien-aimé, na sans Nzambe na e lokote. Soko zomona ngeza pona Nzambe pona Yesu yo. Soko lelo yo yebi nga pona Yesu yo. Lolene ni na kosala po nyonso na zwi eza pona Yesu yo. Mais c'est Dieu qui fait croître. Tika Nzambo ya zwane lokumu. Abongi akoki na gloire na vie na biso. Yango na lobaka na kozwa makambo na Nzambe au sérieux. Po na yebi bisika Nzamba zwinga. Bisika Nzamba lokotinga. Nazwa lelo ngolu ya kobenga mamosali bien aimé nazala na somo nango. Na benga malelo évangéliste nazala na somo nango. Naze lokote sans Nzambe. Toze lokote sans Nzambe. Alors mais c'est Dieu qui fait croître. Likambo ezala muto ya yebaka o ya yebaka ko faire croître. Olonami bien-aimé. Lokola yo olonami. Nzambo alona yo abosana yo te. Apesa yo ba prophétie. Okobala okobonga.
aloba na yo na kati église oh kokende liboso alobela yo abosani liloba nete bien aimé nalobi oza na kati ya période ya incubation embryon eza nango kosala bien aimé oyebi mwasi ntango aza na zemi ntango mwasi amemi zemi bien aimé eza na babiloko ezotongama ezozala bamikuwa ezozala tissé dans le ventre de sa mère mikuwa ezotongama nayebi te soki akomi na stade nini nayebi te soki akomi na étape nini il en est de même mpo na yo oyebi te soki okomi na étape nini oyebi te soki okomi na stade nini mais oyo abenga yo azokontinue kotonga yo bible elobi cette prophétie si ça tarde ata là ça s'accomplira certainement eza vers marche nango ezotambola oyo nzambe aloba na yo akoeshue te bien aimé mwasi amemi zemi me ye moko azoyeba te badoktere incapable ya kolobela ete sikoyo mokuwa ya litoyi ekotongama lobi to mokuwa mokongo ekotongama lobi me bango bazoyebaka stade okomi nango na 3 mois toyebi ke eloko boye esalamaka après 6 mois eloko boye ekokóma na niveau boye ntina 9 mois okobota mokolo mpe ya kobota nzambe nde ayebi asi abongisa yango mpo na ntina na yo nazogarantir yo profesi wana oyo eza kati na yo lilobo nzambe aloba mpo na ntina na yo bien aimé ezomarche vers terme nango ekosakomplir nzambe ayebi ndenge azomema yo aza na compte akorendre yo te mpo ayebi ta eshuwaka te lokola azokende na yo akokoma aeshuwaka te ata rendre yo compte te nzambe aeshuwaka te avant que la délivrance arrive bien aimé avant que l'élévation le succès arrive il y a des choses qui vont commencer à bouger dans ta vie il y a des choses qui vont commencer à bouger bien aimé nalobi ete omoni mbuma oyo balonaki ezalaki nango kaka grain na mokie bien aimé mpo ozwa nzete ya papaye to ozwa nzete ya manga balonaka kaka oyo eza nango kaka eloko moko mokie bakolona na bango kaka le mosusu toloba bakolona kaka nini oyo baolona na bango toloba mwa graine moko kaka ya mokie boye batiango na kati ya mabele batiango na kati ya mabele bien aimé me ntango ekobima eobima susu eloko balonaki te ndenge vino eza oza na kati ya mabele bien aimé avant sikoyo eloko yango ebima même tozomona lelo soki tige toloba lokola plante wana avant ebima elonamaki graine elonamaki eloko moko ya mokie noa moko ya mokie oyo elonamaki na kati ave bima bien aimé ntango esisi période nango ya incubation eza sikoyo kobima avant ebima epasolaka sikoyo mabele balobi la terre va s'éclater mabele ezopesanga nzela na bima ndenge mwasi ezalaka aza na zemi akomomona kaka bina oyoka bafaiblesse eza nango maladi te eza maladi te bafaiblesse wana eza nango maladi te profesi na nzambe elingi ebotama na vi na yo ntango ekokoma ntango nango bien aimé ekomi opesa eluka nzela kobima yango wana eloko ezolelisa yo mpo ezolingi ebima yango eloko ezozangiso apeti me nalobi na yo lia sepela eza maladi te bien aimé eza mpe bademo te naloba yango ere nyonso na bi nazo-innocente bademo te je connais que les démons existent et ils opèrent ils existent mais mpo na biso nzambe apesi biso elonga likolo na bango apôtre paul abi azobunda nde bitumba oyo ya kondima mpo alashe te mpo ayebi mpo na bademo nzambe apie enguya ya kobengana bango me likama monene oyo eza bitumba kondima eloko wana elingi olongolo na présence ya nzambe kolongwa te nzambe apambola bandeko babengaki nga surtout bandeko afrique du sud vraiment nzambe amona bino apambola bino bao bobengaki boyebaki na ndeko mosusu akomaki na nga na point ya koabandone mais oreconforte nga tozoya mpo ozala reconforte bien aimé esenge baresultat mateya na biso ezalaka tozoya nzambe atindi biso mpo na yo nazoyoka mwa bafaiblesse nazoyoka mwa bamalaise eza nango bamalaise apamba te eza nango maladi te oasu maladi te yesu asamemaki maladi non ekulusu mpo yo ozala guéri mpo yo ozala guéri soki ozozela epai na nzambe bien aimé faut fanda faut s'asseoir
Il ne faut pas être dans la position moko debout, ou bien position moko, il faut aller dans la position assise. Tu dois avoir une position assise, bien aimé. Non au téléma likolo likolo. Oye pas une nzambe faut fanda. Likambo nzamba laka yo bien aimé akoko kisango. Mais yo zala na position assise. Et là on y est zoleliso. Et là on nzamba ko sala na vie na etabi mamuta lokuta. Bien aimé na repère exemple ya aigle. Au moni aigle pour entraîner ba aiglon. Azo entraîner ba aiglon, aigle oto yebi aigle nyamo ya aigle. Tango azo entraîner ba aiglon bien aimé. Ayeba kasko ko pumbwana bango. Poto yebi aigle azandeke moko bien aimé abanga kane mu pepete. Bisika mu pepeza bisiko ya kotaka. Siko ye aigle wana. Tango azo ko entraîner ba aiglon akomata na bango penza likolo. Po ba ko lâcher bango. Bango tango aigle ko lâcher bango bazo bango on dirait bali ba kende okweya ba kufa. Bazo mwana on dirait ba tikami. Mais aigle ayebi ke ba okufa tes entraînements zo laksa bango. Tikana yebi se loko moko zwango na mukanda na livre ya Ephésiens chapitre 3 verset 20. Aujourd'hui, Ephésiens chapitre 3 verset 20 et l'obinini. Or, à celui qui peut faire, par la puissance qui agit en nous infiniment, au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Nabandeli koloba boy. Ephésiens chapitre 3 verset 20. Or, à celui qui peut faire, par la puissance qui agit en nous infiniment, au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Bien aimé, Nzamba lobia oke osala libanda te. Nzamba sa yeba ko empower biso. Toza bato alatisa biso nguya na ye. Onction na Nzambe eza déjà kat na biso. Yango Nzamba lobia oke no sala libanda te. Tango yo priya ozotala nde na lola. Ozotala likolo. Mais Nzamba zolobeke nazo sala kana nguya o eza kati na yo. Nguya o na chia kati na yo. Alors bien kosala infiniment na nguya o eza kati na yo au-delà de tout ce que nous demandons et pensons. Bien aimé na ngakoloba boy. Nzambe oya bengi yo. Ata ba situation ekomi difficile. Ata ba situation ekomi mona neti longi yo. Mais nazoloba ke Nzambe oya loba. Il dresse devant toi une table en face de tes adversaires. Il d'huile ma tête et ma coupe déborde. Onction na Nzambe eza katikati na yo landanga malamu ozelo omukwa. Onction na Nzambe o eza katikati ya bomo na yo. Nzambe ko salaka na onction wana ezalaka na vie na yo. Onction wana mutu koyeba ko mettre ba ennemi na yo à l'écart. Onction wana mutu koyeba ko longa banguna na yo. Onction o eza katino alobi ete il d'huile ma tête et ma coupe déborde. D'abord, il dresse une table en face de mes adversaires. Donc, Nzambe akopambolo na miso ba inino. Likamwane za makasi kaka place wana ba sekaki yo. Kaka place wana ba obetelo maboko. Kaka place wana bien aimé. A okende sika musute po oza déjà nelo kwango na kati. Ezo senga te o déplacer po Nzamba sala po eza déjà eza. Akobundelo kaka bisiko ozali. Na liboso banguna na yo Nzamba bando pambolo ko tombola yo pe bakosala eloko te. Alors en face de mes adversaires, il dresse une table. Pourquoi ozobanga alors? Ozobanga tata mwasi wana ndoki ndengeni. Ye azati na Afrique ozobanga ti a. Noko wana azandoki ozobanga ye azana Afrique. Oyo aza kati no aleki o azali banda na munene. Bien aimé tikanga na yebisa yo, l'onction de Dieu est plus efficace devant les problèmes, devant les difficultés. Nguya na Nzambe et Arasuma Kaz. Alors, il oint d'huile ma tête et ma coupe déborde. Il oint d'huile ma tête. Ce qui bitumbeye, ce qui mbongeye, Bible dit que l'ennemi vient comme un fleuve, mais l'Esprit de Dieu le met en fuite. Molimo azakatino azamotuya bien aimé.
Voilà pourquoi il faut linga fonction ensemble. Et qu'on bundelo bitumba. Et puis, dans ce que nous annonçons, les problèmes activent l'onction de Dieu en toi. L'onction de Dieu devient plus agissante à partir de problème. Nazoyeba lisusu, bisoto vanda ki na musée di na bala teme koyoka, il paraît mbala mususu bande ko bonde la pona batwazo ba problème. Aye penda chio maboko alobi paka wende upate ba problème belé. Na muswahili me Kiswahili awe bosana tellement. Alléluia bien-aimé. Alobi ete onction en Zambé. Onction en Zambé et qu'on mettre binemino à l'écart. Et qu'on palanganisa bango. Bien-aimé, souviens-toi, Paul na Silas, na kati ya prison, bazaka akoyem, bazaka akoyem, bazaka akoyem. Nzoka onction na Nzambe et koyem eba ko activer l'onction de Dieu. Koyem eba ko activer l'onction de Dieu. Tango bazoyem, onction ezomata, onction ezomata, onction ezomata. Mbala moko bien-aimé, mire yebi na ko s'écrouler. Ba mire prison et s'écrouler. Ba prisonnier nyonso libanda. Oh bien-aimé ngala oyebiso, nguye ezalaki déjà kati na bango. Nguye utaki likolo te kaka nguye o Nzamba pesa bango. Ndenge totangi kuna na livre ya Ephésiens 3:20 na peso comme devoir bien-aimé homme okende ko méditer verset 1. Yebaka yango nguye ezalaka déjà kati na yo. O ekimisaka banguna no tango lali. Yango yo mwana Nzambe ezala le sengo. Nzamba ko sunga na peso ba témoignage. Yamakambo to mona na Christ. Car le fait à kobanga Nzambe. Le fait qu'à cause tambo na vie à sanctification bien-aimé. To mona makambo belé. Bandoki ko ya ko confesser. Pona nguya e fandi kat na biso. Nzamba sala biso grâce to mona. Verset o ezlobaka. Bako yana nzela moko mais bako sala disperser na cet chemin. Moto na Nzambe o sito mona ngoboy. Nzamba fungoli o miso mona. Nengeni azo palangalisa bango mbango. À cause de l'onction qui est en toi, bien-aimé. Onction est un problème difficile. Tant que problème est ma casse onction en Zambéza agissante maintenant. Et comme il active les bossons un problème. Donc yon banga kanote. Onction en Zambé. Yon mon aralé moussou bien-aimé. N'a le que onction en Zambé salama. Pour balako. Faire sa solution à problème. Onction en Zambé salama. Pour affranchir. Ba problème ko ba ko surgir na vie na yo onction ya Nzambo apesa yo ayeba ke ba problème ko zala ayeba ke milimo mabe ko zala yango atika ki yo boyete apesa ki yo molimo na ye onction ezakati na yo po ebundela ka yo bitumba onction ya Nzambe eza nyonso na vie na yo Christ onction ya Nzambe eza ozala augmenter devant les difficultés et barako déborder devant les difficultés il wanduit ma tête ma coupe de bord et débordaka pourquoi Nzamba zo faire déborder onction na likolo na yo pour ko longa situation nyonso ya liboso na yo Nzamba tiaka mesure ya onction na vie na yo pour ebunda face à situation wana yango lobi eta permetaka te loko ezala au-delà de notre pensée au-delà de notre force voilà. Au-delà de notre force. Nous avons repéré nguya o ekokoka. Au monde na onte bien aimé. Mutaza na situation difficile to mutakota ki ndaka uti musala lembi afa likola mbetu. Eza ser moko uti musala lembi afa likola mbetu. Ba ebi se kendo sa ata musala boye na lembi na uti musala na akase na lembi. Afa likola mbetu na lembi. Mais soka yoki kaka lemsu ba bine moto ekoti na ndako moto nenga ko kimela fatigue nyoso aki na ngwe ko sila. Il en est de même pour l'onction en Zambé. Tant que le problème est que l'onction est multipliée, l'onction est augmentée, l'onction est comme agissante. Il y a un Goliath à Bomaki, David à Bomaki Goliath. Pour être à mon situation tellement là qui est, mais l'onction en Zambé est déborder les colonnes. Alléluia. Alléluia. Onction en Zambé bien aimé. Ozo bangelo koni. Bitumbo yo sengelo bundezak bitumba kondima. Oriaba sheke bitumba kondima bien aimé na bomo ina yo oh yo Nzamba lonaki ozo mona ba pasi grossesse wana eza grossesse ya promesse Nzamba okobota obota profession wana ebotama oh maladi wana bien aimé ezoke na malembe ezoke ndo sila koloba soute na malade balobi que les faibles disent qu'ils sont forts lobaka na molongi
lobaka na amuto asabika naza guéri au nom de Jésus. Oh yo zo témoigner zo tato la bien-aimé. Yangwana mutezo peso makasi. Yangwana mutezo sala ete yo longa. Quand le combat se pointe devant nous, il faut avoir une attitude, bien-aimé. Il y a foi. Oyebi Paul. Paul a lobi na biso na 2 Timothée chapitre 4 verset 7. Alors j'ai combattu le bon combat et j'ai gardé la victoire, la foi. J'ai combattu le bon combat et j'ai gardé la foi. Au combattre le bon combat, au battre la kondima la yo. Tout résultat bien-aimé paraît facile, mais sans savoir dans quel laboratoire la personne était passée. Ozo sepelo comme aneti, un témoignage. Un témoignage. Jacob a bundala nzambe. A bundala batu. Jacob a combattu avec les hommes et avec Dieu pendant la nuit quand il dormait. Pendant la nuit, la prière, écoute. Non quand il dormait, mais dans la prière. Jacob a combattu, alobi na koti côté. Mais mon tapé ça qui prophétie, nous avons qui s'en facilement. Alobi j'ai combattu. Na bundi na nzambe pe na bundi na batu. Oyebi Paul otolobaka Paul. Yango lo moni bien aimé, tango milimo mabe batunaki, ba fils Askeva. Babina bango, nous connaissons Jésus et nous connaissons Paul. Vous, qui êtes-vous? Qui êtes-vous? Milimo mabe pe batuna, yo bundi na ndani. Osio bunda bitumani yo longa. La qui s'en preuve ya foi na yo. Oh yo bunda, ozala ba preuve. Pour Paul toyebi. Yesu pe Paul toyebi pe Jésus na kombone tozo tosa tozo bima. Pour Jésus par les cas qui n'a pas subi belobi, tango longi, Dieu a appelé le nom qui est au-dessus de tous les noms. Paul kaka moko to sepela kanaye, mais Paul avait passé 14 ans au désert d'Arabie. Dieu était en train de le façonner. Nous allons faire éduquer. Apôtre Paul Morora Toloba. Avant apôtre Paul a comme apôtre Paul a fait 14 ans dans le désert d'Arabie. Nous allons éduquer apôtre Paul. Paul est l'homme baloba. Toyebi Paul, toyebi apôtre Paul, toyebi Yosana. Né na autre loba était Jacob abunda ki na nzambe. Ta foi aussi, ta foi peut passer aussi dans les épreuves. Nous avons condimé peu condimano. Pour atteindre vraiment le bac na foi. Il faut les cas l'épreuve. Or, l'or autolataka, bijou à or. Et ça on a été bride pour comme akito kwengenga batu ba sepela kuchangu na kingo. Il faut les canons na moto. Moto nini yo le kanango. Porter à bateau avec vie sur côte. Pour ça bateau conseil avec vie sur côte. Que au coup t'en a réellement en Zambéwan. Kokima be preuve en Zambété. Kokima école en Zambété. Kokima moté bien aimé. Et ça chez même encore sine qua non obligé il faut les cas. Non évitable na moi en Zambénios. Babiso qui Christ a les cas qui wana. Ponzamba bi qui sont na malade des ozoyeni. Ponzamba peso libala, ngana loba imkolo wana, soka épargna qui Jésus-Christ a combien plus forte raison biloko no amokilio. La Bible nous dit résistez au diable et il fuira loin de vous. Les mots là résister, et lingi koloba kaka avoir l'attitude, ya foi. Quand résister, il y a des problèmes. Il y a des résister. Il y a des problèmes. Il y a des problèmes. Malgré des obstacles, malgré de gauche à droite, il y a des l'expérience témoignage. Avoir l'expérience personnelle avec Dieu. Nous avons job à l'obaki. Alors, mon œil avait entendu parler de toi. Mon oreille, sorry. Mon oreille avait entendu parler de toi. Et mon œil t'a vu.
mon œil t'a vu. Et à ce qu'il y a dit soloté, na monio, na dimension mususu pe na tatoli aux Nzambe. Job a un problème mususu yeli akokai ko banga soute. Pour ça le cas na moto na Nzambe, makamse ko yeza pamba na miso na ya ça l'expérience na Nzambe, abengi kombo ya ko benga ye. Il faut ça na kombo moko benga ka Nzambe na yo, po yebelo ko ni sala na vie na yo. Ozana kombo benga kaye. Tango komba na point wana ya kobenga Nzambe na kombo wana bien aimé oyebaka kozwa maloba adoration kolobela ye et puis ça kosu makasi ya kolanda Nzambe atolingaki kolemba mais tango benga ke na kombo wana bien aimé zo tindi ko lisusu o continuer chemin na Nzambe nazolobela mutu moko Nzambe atindinga pona mutu moko na pemisi mikolo femme de ministère lui-même le Seigneur il m'a parlé. Il m'a dit, il a besoin de un message sur la télévision. Na évité nani Nzamba zolobe. Au moins, ce que Dieu t'a dit, ils ont paraître difficile, mais pas impossible. Et ça impossible, à tes ont paraître difficile, et ça la manière ni Maria Tunaki, mais ça impossible pas Nzambe. Le juste se vivra par la foi. Foi la quand tu as vu à mon Christ, les alokola, tu as âme. Balobi un corps sans âme. Et ça, un corps moko déjà mort. Koni malavi na yo, ya on te salete olonga. Olonga bien aimé. Okoma kino bisika o Nzambe abongisa pona yo kokoma. Et là, on dit au faux ça, la bien-aimée. Tu dois faire tout pour ne pas perdre ta foi. Tu dois faire tout pour ne pas perdre ta foi. Lutter contre tout ce qui peut ôter la foi en toi. Ou bien détruire ta foi. Il faut lutter de l'or nyonso. Oyeko sala ke longolo kondima. Atozo lela kondime zakaka. Lela na yo. To lela kabiso nyonso bien aimé. Ozo lela. Mais aussi si. Ngalo ba chrétien leli lobi. Troisième jour fatelema. Chiffre 3. Pour na biso troisième jour atika laki na kati ya nini te ya nini. Atika laki na kati ya tombote. Troisième jour a telemaki. Na leli lelo na leli lobi. Mais na rotelema lisusu. Nazane likia. Nazane likia. Oya kotika mutu te. Nzambe wana pe ayebi yo. Surtout koza na kati église lisusu. Soko ayeba ki otolingo ozali banda. Mais ndenge oza na kati na église oza na kati ya plan ya Nzambe. Oya na kati ya plan ya Nzambe. Tourno pe koya. Longa. Batala batu babando ya kotuno conseil. Olonga ki situation ndenge. Na bandeke babetelo maboko. Baloboze lombe ya mwasi. Oze lombe ya mobali. Batu babando ya kotuno ba conseil po ba moni olongi. Vino échanger. Makamuno e bongi. Libala no ye. Ata na âge nini obali babando ya kotuno conseil. Okoma sujet à gloire pour Nzambe. Osalaka ndenge nini po koma awa. Na bike na bandeke babetelo maboko. Bien aimé soki lelo Daniel azalaka. Soki lelo Daniel oya Bible na Babylone azalaka. Ayeb sa expérience na salaka na Nzambe ndenge nini. Daniel ayeb sa biso expérience na Nzambe zaki ndenge nini. Na terre Matteo na France bien aimé. La foi. Daniel azoke do kota aux forces de lion. Daniel abazo memaye. Totu na ye Daniel. Tango bazoke no memayo na force au lion. Oza muto zaki na nzoto. Oza ko sentir ndenge nini. Yebisa biso kabola na biso expérience no lelo. Po esunga pe bato ebele Daniel. Balobi lion wana zaki enfamé alia te. Batika yebongo pole ba okota Daniel. Lion wana dévoré. Mais Daniel azokende kaka l'attitude à kondima. Alléluia. Alors bien dans les lions des lions, les lions de la tribu de Juda, Adam au bois qui ngana katala kondimo yo bien aimé. Abraham azala lelo yebisa biso. Koko na biso Abraham. Koko na biso ya kondima Abraham. Ayebisa biso Abraham azalawa. Toloba na ye. Yebisa biso expérience pour Nzambe. Ezako sala ndenge ni.
Nzamba bengi Abraham azaki na 75 ans. Mais promesse est kokisa mamoni mwana na maboko na ye. Era kokisi 100 ans. Pour Sarah zwaki zemi Abraham azaki na 99 ans. Aboti mwana bimi Isaac abimi Abraham azana na 100 ans. 25 ans après promesse en Nzambe, Abraham azo tambola nango. Et mora komo douter. Azo lela, azo na chapitre 15 azo ba Nzambe on dirait na moni kaka na ozwana ngai susu te Nzambe abile te promesse za kaka e kokisama. Okomi na suka te. Suka no eza suka te nde akotele matango suka ekoma. Soka si aloba bimisa ngo bien mais e kokokisama kaka. Ba demo balinga te. Satana linga te nazo déclarer le quoi mosala Nzambe eko kisama na eko koti so assurance na eko meliso ngoko melisa ko tongolo assurance na makambo Nzambe loba oya loba na Bible soki loko Nzambe na nga ko sala te ezake akosa mon Dieu est fidèle soko alobi akokisaka Balobi sa renommée s'est accrue à cause de l'accomplissement de ses promesses. Renommée en Nzambe. Nzambe va combattre l'intégrité na ye. Aza intègre liga kombone yo kusama sonité. Soki yo boyi promesse wana e ko kusama te pa mutu mususu. Babeli bazobika peka. Soki yo moni na lobiki te ba bazobika à partir de témoignage ya muninga ozondima ke Nzambe pa osalelo. À partir du ministère à mutu mususu ozo sepela nango yo pe Nzamba ko salela yo soko benga makina ye. Abraham a yebisa biso ezalaki facilité ezalaki pe facilité pona nga mais nazalika na kondima ete oyo apesi promesse malgré nzoto nyonso ekufaki nga nzoto nyonso ekufi Sarah na âge à 89 ans nzoto nyonso ekufi mais naza kotala nga bien aimé balobi il fallait que tes ata l'air bazaki dans âge Abraham na 75 ans mobali ya obota na ye mobali tina 75 ans na yo ka ko obota ne e wana na ko kondima le Nzamba lobi ne kaya kanse ekokisama lobi to lobi kuna nzoka ezaki na processus mobimba o Nzambe fa memela ye il faut kende na ye bien aimé tika na peso témoignage moko de na otolo bato balani na mobali na nga na fepa ko Nzambe malamu azako sa na compagnie moko kitoko penda aérienne Nzambe asali ya vacances na poto a préféré na tikala zonga ne soute wana to salika ba quelques années ya libala to wana vraiment sika na kati ya libala atiki nga na mwana ya 2 ans na ndambo plamedi mwana nga liboso o lelo mbulo oyo akoksi 17 ans atiki nga na ye bien aimé sikoyo tosali kuna tozowumbela mpona kolanda ye tellement ke bato bayebaki wana akovoyage bitumbe ye lisusu fois 2 bitumbe ye lisusu fois 4 fois 5 tozoloba kaka tokolanda tokokende bien aimé Nzambe aye kosala biso mwana nga azalaki na 5 ans na ndambo visa ye ekobimaka visa na ngai visa ya mwana te toluki tellement visa na bapriere na banini ntango nyonso tozokende kutu makambo ezokoma su makasi koleka avant mais vie ya priere kaka vie ya priere bonzambe wana pe na osalela pe ka Nzambe na Kinshasa après lokola visa ebimi bapesi mwana te mwana pe photo ne ezalaki na kati ya passeport bazwi pe na kote oyo mwana efo aya babare pe na balobi nkolo toloba nani oyo propriétaire ya passeport oyo akovoyage ye moko sa mwana nabi mwana na nga Nzambe na otike ndenge nini moboti nyonso alinga mwana ye nabi Nzambe na otika mwana nga ndenge nini fo na voyage na mwana nga nalela apres na kolela na telemi na bina kepa pasteur na nga na koyebise nga abi mama nga na voyage na mwana nga na okenda mwana nga abi oza convaincu ya okenda mwana nga abi na okenda mwana nga na otike te abi esala melo selo kondima na yo nga mama na oleka na mwana na okoma na mwana na poto bien aimé siko visa ngo lebima ya Angleterre bazoboya papa na nga leki général ikulia mutazwele nga visa wana aye kozwela nga kaka ya France abi na nga ma nièce ezopesama te ya mboka ozokende tellement passe na utiliser connaissance na nga nyonso naza nango bapesi yo kaka ya France kende kaka bo balobi mpe mwana akende te tikala nde papa na oleka na mwana azokamwa abi yo koleka na mwana na oleka na mwana abi meso bakangi yo lokola nga napesaki yo visa eza pe ya mabe
atindi nga lokwa mission de service lokwa yaza aza a travailler na ba français aza opesa pe cours kuna na France atindi nga lokwa mission de service abi eza ma nièce na tindi e bona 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 bien aimé ko bimalanga na bina okay na mwana tozwa prière ko bondela na binzambe na oleka na mwana na bandi na mwana partir ya aéroport Angile na binzamba ko aveugle bango ba ko mona mwana oyo te na bina yoka waka ko ndima na sango mais nazo pratiquer ko ndima o balobaka ke ko ndima efungolelaka biso ba porte soki mutu aza na ko ndima asi azwi eloko nyonso babi sans la foi il est impossible de lui être agréable donc nzela mosu eza te donc eza impossible osepesa nzambe sans la foi mais soki oza na foi ekoatire nzambe amona yo nzambe azali komona bato na bafulu kaka omona qui m'a touché foi ya bato wana omona tali mutu aza na kondima quelque part kuna kondima na ebikisi ye kondima mosu azalaki na kondima na fulu ebikisi ye bien aimé nalobi nazokatisa na mwana sans visa tobandi na aéroport Angile babandi na kocomplike ngande nazoloba Daniel akotaki na fosse de Lion nayebisi bato ya fosse nazoteya nga abi ne nazoya na mwana nazalaki mpe nga te na imagine Daniel na fosse de Lion azalaki ndenge nini sikoyo nga nazokatisa na mwana visa eza te bakoma mpe na passeport tokomi na njili babandi batelemisanga fuye banda kotala babi te elongi eza yo tokoleka wa te mwana bazomona mwana te lokwa tosengaki prière ya aveuglement na nsima na nga mpona bato batikali koyeba koadore nzambe mpo na nga koyeba koluka nzambe mpo na nga nga wana na telemi batali bamoni na bango mwana bamoni ti bafaire traîner nga oyo photo eza ya yo te bafaire traîner nga photo eza ya yo te eza fallait kopesa eloko moko mpo la photo yango eza yango kaka nga nazalaki à l'aise toleka sikoyo tokomi na wasi Charles de Gaulle il faut tokita mwana ana visa te toleka na mwana ndeni mwana ana visa te na wasi Charles de Gaulle oh bien aimé kondima eza risque nazotremble kondima eza risque na bizambe na koleka ndenge nini me nazotia elike epai na yo opesi nga visa okopimela nga mwana otokende na ye ti mpo aza mwana nga nzambe alobi apesaka joie na yo ezala parfaite bien aimé naleka na wasi Charles de Gaulle toleka mwana bamona ye te tokomi sikoyo fo tokatisa koto tolanda papa na ye bien aimé tokomi na France kopesa kaka témoignage d'église moto abimi abi ngai nakozwa mwana mpo na moni elongi ne lokwa mwana nga nazokatisa na ye fo free kosalela nzambe eza bien ata kovoyage na nga na njili nasimbi eloko te lokwaka naza kosalela nzambe na selile koganye baange mpo na nzambe bandeko bazomema nga lokwa mokonzi kosalela nzambe ye moko yesu alobi celui qui va travailler pour moi, mon père l'honorera. Nzamba honorer yo pour zo salela. Ozo négliger li kamboko salela nzambe bien aimé. Okenda na église okanga maboko salela nzambe. Li pamboli no eza kata ko salela nzambe. Na lobi to salela nzambe ka ole koteya. Ko salela nzambe eza na makambo ebele. Biso to salela nzambe na makambo ebele ezaka na koteya te. Soka bengo na koteya te makambo ezebele ko sana kata église. Sala tokati sana mwana wa bien aimé baparent nanga bandima te oyo apesaki biso visa mpona mpe andima te me nzambe oyo asala mpona kondima tokomi aye vraiment soki biso mpe toyebaka totika bana biso mpe toyebaka totika bana toyenga ta tosala kaka mpe bongo nzambe aza nzambe naye kokotisa kondima kobangano te ozobanga nini pourkoi ozolala te lalaka pongi nzambe azomema malembe akoeshue te oyo abenga yo akoeshue te oyo apesa prophétie wana aza na makoki nyonso akoaccomplir yango bien aimé akoaccomplir yango na nzambe elongo eza bikamwa nzambe elongo eza bikamwa tokende studio nazobondela mpona yo bien aimé éternel Dieu tout puissant papa mon Dieu mon roi nzambe nazobondela mpona baoyo nyonso bazozela les fruits des entrailles epai na yo nzambe oyo bazozela kobota nzambe na nguya papa bana batondi epai na yo Seigneur fais un miracle pour ma sœur éternelle pour mon frère Seigneur oyo nyonso alandi nga na nzela message oyo nzambe kolo abrégé tant mon conjoint na kokamwa la chair est faible éternel Père nzambe telema na vie na ye mokonzi asala expérience na yo moko nzambe potanga kosala expérience na yo moko ayebi ke yo osalela ye likambo wana eloko moko lisusu ekobangisa te na vie na ye
Oh nzambe oso salela pe ba mususu ebele continuer lisuko sala kolo lobi ko mema biso de gloire en gloire nazo bondela ba oyo pesi ministère nzambe na kata ministère ba bazo molo ndire nzamba azate papa nzoza opesa ka vision pour pesi provision nazo prier opesa bango provision éternelle mon roi éternel nazo prier pe pona ba bazo zela mabala nzambe kolo nanga salela bango ngolu éternel lobi année de grâce bazwa année de grâce oyo babénéficiaki te nzambe ata batambwisaki fi na bango mabe me lelo baye epai na yo bayoki liloba na yo nzambe talisa bango koza nzambe kamwisa bango na vi na bango ya minene esalama mpo na bango bango mpe baza maladi nzambe kolo guérison eza bilei ya bana eza bamiete mokonjue ekwesa ya nkolo na biso tika bazwa guérison bisika baza na déclaré bango guéri au nom puissant de Jésus. Seigneur, tika liloba oyo epesa vie olobi ta parole est esprit et vie lolenge na te yango nzambe emema bomoi na kati ya vie ya bana yo emema vie na déclarons na kombo na Yesu. Bible lobi l'esprit qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en mortel la vie. Seigneur ba onyo se kufaki na kati na bango na bandi ko déclarer résurrection na kati ya ba vie na bango kono e kufaki molimo mosantu l'esprit à résurrection abanda ko ressusciter ba don spirituel abanda ko ressusciter o ezali ya minene prospérité nyonso na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Na suki wana bien-aimé nzambe azana bino amona bino penza